Amen. Pourquoi bête la sunzambe maboko makasi na milolo. Alléluia. Amen. Na ko présenter au moté ya poko lelo. Na bisa ki on a 30 jours to kozala na ba surprise ebele. 30 jours oyo na lobakelo kwa pasi ezali eloko ezalaka te me eloko ezobanda. Soki obandi eloko asika bato bamonaka kitoko baza bato pe bamonaka mabe bazali. Me eloko nyonso ya sika suka ekomaka pe ya nini ya kala. Amen. Yango nazo présenter au moté na biso ya poko lelo na benga kango ba marque fabriquée à tout par la grâce de Dieu. O toke ko fabriquer ko benga libana te meza ba marque fabriquée à tout par la grâce. O à côté ya biso na poko lelo eza président en jeunesse. Eza secrétaire na biso à paroisse. Kombo na le frère Aristote Mambe. Aristote Mambe. Na kasa ko beta maboko bien. Likolo na nyondo. Amen. Tobeteli Yesu maboko na milolo. Nzamba zwa lokumu. Nzamba pambola yo komi lelo. Na pamboli nzambe pona grâce oyo, pona opportunité oyo nzambe accordé na ngali susu. Ya kotelema liboso ya bana na ye pona kolesa bango liloba oyo ye achaki kati na ngai. Pena bosanité ko pambola lisusu la servante de Dieu maman bébé Chibola na se alliance na ya sala na Yesu nde biso tozali lelo. Na pamboli lisusu pasteur nanga fo merci mingi papa pour na marque à confiance au accordé nanga lisusu na 30 jours au na marathon de prière nazala parmi bato oyo bako partager parole oyo nzambe atie na biso na 30 jours oyo. Yo pe oyo yene sika oyo tika nzamba lola pambola yo. Bakinoa balobaka eloko moko jeudi ezalaka jeudi choc. Mais tikanga na yebisa yo jeudi ya lelo eza jeudi choc pona yo te. Le contraire eza choc pona bango. Nengna sire yo eloko moko ke nzambo to sambelaka na tout par la grâce de Dieu akufate azana ba moi. Ngumba motu na yo tozoza mama mukia kobondela na nzambe pona mateya ya poko ya lelo. Nzambe ya bebe Chibola Yesu Kristo de Nazareth. Nzambe yo pesi biso ngolu lisusu ya komona poko ya lelo. Nayebi ndaku oyo mama soki alambi biloko abondeli pona bana. Biloko wana bana baliaka sante yaka malamu. Ngai nani Seigneur na telema liboso etuluku ya batoyo kolesa bango liloba na yo. Seigneur tika ete liloba oyo moto nyonso motema nezalaki makasi. Seigneur lembisa yango à travers parole oyo. Moto nyonso azalaki maladi nzamba bebe Chibola na poko alelo maladi wane sila kota guérison totale. Ba chaîne nyonso azalaki ya kokangama o eza invisible na vie ya bana na yo na nzela parole ya lelo. Seigneur tika ete kwe tika ete gloire na yo mona na nesika o poto tatola monene na yo jeudi ya lelo o azana kondima beteli Yesu maboko na milolo peto vandi na kombo na Yesu. Vanda pesande kona yo bonsoir. Tunelanga ndeko na lelo za 40e jour. Yosko répondre toza 15e jour hein. Tomi beteli maboko makasi po toza makasi vraiment. Vraiment na pamboli nzambe pona ngolu oyo. Toteami malamu na ba jour na 14e jour na 14 jours nous sur les cas toteami vraiment malamu na retenaki makambo ebele vraiment o nzambe asali na biso na nzela ba sali o balekaki na 14 jours otiko le kapele le 15e jour naza sirke nzambe alola ko bakisa lisusu implice na ba vie na biso lobi nzamba pambola ki biso na nzela mosali na ye le pasteur Lebo atalisa ki biso ba conséquences ebele o vraiment e permetaka to ekoti sakabana na nzambe na ba chaîne invisible o elembisaka vraiment mwana nzambe soki ozali mwana oyo ya nzambe olandelaka vraiment o ezali ba directive ya nzambe te oza parmi na ba point o papa Lebo alobaki o ekangaka bana nzambe mais nazaki sûr que lobi na matea tozwaki
na formation na prière ba chaîne ekoyaki kasi lelo na ngina lo bana biso eloko moko eza très capital o toki ko bosana te tozana grand thème o tozana ngo na 30 jours de prière o ezali couper les chaînes visibles pour avoir la victoire na lingito ça l'exercice moko couper les chaînes invisibles please non couper plus les chaînes invisibles égale la victoire. Au moment où couper, couper ça kokata. Okokata nino kokata ba chaîne invisible. Réponse nango ezali victoire. Kasi biso bana na nzambe ezane loko moko to bossa na kaliboso na ba vie na biso kotato la elonga so nzamba pamboli biso. Eza malamu te premièrement pour na mwa na nzambe nyonso. Yango na poko alelo sous-thème na ngai o to ko partager Lelo ezali, l'amour de Jésus-Christ brise les chaînes. L'amour de Jésus-Christ brise les chaînes. Nako sepela na papa gloire à sunga biso na lertir oyo. Tokotanga na mokande ya Luc 13 tozobanda na 10 pe tozokita malembe malembe. Papa yako ozwa Bible yango. Totelemi totanga lelo bana nzambe. Alléluia. Jésus. Luc chapitre 13, verset 10. Nous lisons au nom de Jésus. Jésus enseignait dans une des synagogues le jour du sabbat. Et voici, il y avait là une femme possédée d'un esprit qui la rendait infirme depuis 18 ans. Elle était courbée et ne pouvait pas du tout se redresser. Verset 12. Lorsqu'il la vit, Jésus lui adressa la parole et lui dit, « Femme, tu es délivrée de ton infirmité. » Et il lui imposa les mains. À l'instant, elle se redressa et glorifia Dieu. Verset 14. Mais le chef de la synagogue, indigné de ce que Jésus avait opéré cette guérison un jour de sabbat, dit à la foule, « Il y a 6 jours pour travailler. Venez donc vous faire guérir ces jours-là et non pas les jours du sabbat. » Hypocrite, lui répondit le Seigneur, « Est-ce que chacun de vous, le jour du sabbat, ne détache pas de la crèche son bœuf ou son âne pour le mener boire? Et cette femme, qui est une fille d'Abraham et que Satan tenait liée depuis 18 ans, ne fallait-il pas la délivrer de cette chaîne le jour du sabbat? » Amen. Amen. Tobeteli Yesu maboko makasi pe tovandi. Tobeteli Yesu maboko te betela Yesu maboko makasi. Nzamba lola pambola yo. Wana ezalaki loba na nzambe toyebi lisolo oyo malamu mingi ya mwasi moko boye azalaki na maladi azalaki na milimo evandela na mukongo azalaki lokola na nkunkia oyo balobaka c'est naturel oyebi mutu aloba yango c'est naturel doazali na forme wana azalaki ya kovimba awa maladi wana avandi nango 18 ans na nzoto na ye me yoka eloko moko elekaki wana. Et ça là qui na sabbat, sabbat ezali logo à dimanche. Jésus abandai côté na synagogue. Sabbat na mikolo wana ezalaki jour moko délivrance esalemaka te. Na mboka wana na sabbat délivrance esalemaka te. Tolanda malamu. Na sabbat na mboka wana délivrance et salemaka te. Mais alaki na mutu moko oyo akupaka oyo akataka balua oyo batu baloba. C'est Jésus oyo yayaka mukolo wana. Mwana mwasi wana aumelaki mingi na maladi na ye balobi bien 18 ans. Na maladi wana azalaki nango. Satan travaillaki na nzoto ne makasi. Batalisi biso bien na makomi awa azalaki mokitani ya Abraham. Ngano ape tozaba kitani ya Abraham. Ozana ba situation oyo ezo déranger yo. Soki otalika bolingo na nzambe wana.
comment nzambe alingaka nga na yo quelle que soit situation oyo ezoumela mingi na vie na yo soko za na kondima nzambe na biso azalaka na jour oyo ya prometa te oyo asalaka chaque jour soko za connecté soko za activé na maloba na ye na présence na ye okobanomona bikamwa na ye chaque jour nzambe na biso azalaka na jour te oyo jour moko etelema kaka ya guérison asalaka non. Jésus-Christ est capable de faire ozwa ki na tongo te na midi okozwa ozwi na midi te yeba ke avant la journée on négocie la te okozwa ezali kambu ya connexion soko zakaka connecté na ye okomona lobiko na nzambe mwana mwasi wana kokota ne akotaki makomi ekomi bwen Jésus asimbaki ye nanu te mais alobi na ye mbala moko femme tu es délivrée ba imposer non liboko te alobi na ye tu es délivré tangu nzambe aye kosimba ye Yesu aye kotya liboko likolo na ye azalaki ya kongumbama mutu azozonga ya kotelema bien aimé 14 jours nyonso oyo tolekisi ti tokoma lelo 15e jour ezana eloko moko kati na yo oyo ozomona ezochange te eza mpo ozobondela malamu te ozondima te ke nzambe oyo toye koluka na esika oyo oyo azali Yesu Kristo de Nazareth ki aza capable ya koguérir yo na mokolo kaka moko soko ye na bosolo na kati esika oyo nalingi na décourage mwana na nzambe moko omoni soko okoti na église de Dieu obandi kobondela le Saint-Esprit de Dieu ekoti kati na yo kosalaka prière oyo te oyo balobaka nzambe salela ngai na oyo nalobi na oyo nalobi te kosala prière wana te omoni so osengi molimo santu na bosolo aza capable ya koreveille yo makambo oyo ebombama Saint-Esprit azali maître alakisaka makambo oyo ebombana tosalaka prière wana te landelango malamu soko osalaka yango mingi yebaka eza makambo mosusu ozomona ezosimba te a cause tozoyeba kosambela te. Jésus akoti ba chef à synagogue balobi na ye tozalaka na 6 jours de travail soko lingo kosala ba miracle yaka kana ba jour wana lelo koyaka te abosanaki na mutu nini yo azoloba ne makambo wana abosanaki na mutu nini o azos'adresse na ye makambo wana nzambe o aza le vrai cep ye abosanaki kolebisa yango pa ya nzambe ferie ezalaka te mpo na bikisa moto bashanu ezokanga biso ta bashanu ezomonana te mwana mwasi wana azalaki na maladi moko na mokongo na ye o diable amenansaki ye pendant 18 ans bien-aimé nayebi te situation oyo oza nango soki combien d'années déjà oza nango oyo ezosala kaka ezobandelaka kaka ozoya marathon de prière mozomona rien ne marche nayebi nayebi so quelque chose na poko alelo ozosambela bien te. Changer façon ya kobondela. Changer façon ya kobondela. Jésus tango azokota na Betani. Ayebisi ba yekoli na ye. Bomata na ngomba. Na ba vilo ezali kuna, bokende ko detachelenga anio o bakangie na singa wana boya na ye awa nazana besoin na ye. Soki batuni bino bolo ba mokonzi azana besoin na ye. Bien aimé, tangu nzambe ayaka na bomoi na biso bana na ye ezalaka na intercal moko etelemaka te soki nzambe a décidé quelque chose pour na vie na yo eloko empêchaka biso bana na nzambe eza bajari ya batu oyo batelemaka mpona kotya bakale opermeta nani na vie na yo atya kala kota dute moko nde nakendaka koluka nzambe boye quelque chose ekokota na vie na nga tango bakie ba détaché anio wana ezo représenter nga na yo kat na ba vie na biso tozana ba semence en mabe tozana thème moko malamu tozo partager couper les chaînes invisibles ba chaîne wana kanga na biso na ba vie eza po tozo ndima te oyo toyaka koluka na esika oyo toyaka koluka na esika oyo aza nzambe oyo alalaka te animbaka te ata mukolo moko te
à chaque fois aux hôtels la présence ya Nzambe zalaka na kondima ete Nzambe wana linga mutu aliboso tango ko soumettre problème o ezo dépendre na vie na yo okomona guérison na minute ko salema tango Nzambe lobi détacher lengaye yaga na yemo ilobana bango ya mokonzi azana posa na ye ezanga na yo bien aimé ezana basika o cambrier ba vie na biso ebele bazozwa ngolu o tia ko poussa na liboso na Nzambe mengano to zingolu wana Nzambe bengi biso na 30 jours de prière oh il faut à chaque jour ozoyaka ko lukelongi na Nzambe o mona ka changement moko ezokota kana vie na yo soko ozomona ngo ezokota te changer modèle ya ko bondela. Dieu est amour. L'amour de Dieu brise les chaînes. Car Dieu a tant aimé le monde, il a donné son fils unique. Nzambe wana linga kingana yo. Avant yobota Nzambe déjà linga kabiso. Basa kolibaleka to mona solution na bangote. Tangu yemoko la nio de Dieu kitaki. Aracheta kibiso ne kulusu. Comment na yeko sambela na Nzambe likola situation moko boy. Situation ezo améliorer kaka, ezo changer te. Tandis que tozana besoin de victoire ko tala ba vie na biso. Tikana biso loko moko, tant tozala ba jeune garçon, tozala ba vie moko boy na ba quartier A. Tozala chaque décembre photo bima. Tokyo luka biloko kolia na butwana, biso kota na biso vete. Bien aimé tokenda lemba toluka tokanga mbwa batu na lemba ba 23h tozoya tolongwe banda terminus na mbwa baya tozoyemba tozumusuni tozoya tokomana église na biso ya missioni ndeko moko tosimbisaki yango po biso to précéder toluka ba mesa ba mama nde batika to buka to lambango na butwana akimisie akimi simbwa wana landa mbwa tozuye te mbwa kati simai akimi mais to lambisa ki déjà fufu awa ba veye na l'église zo toka biso to vandi awa mbwa akimi ndeko na biso moko to zalene wana habité fufu oyo to gotika mo boete bien aimé tala wa betelo l'histoire na otala bolingo Nzambe na vie na ngai akoti bazala mwana ferme na bango so ya basoso azui 3 soso longola be ba pola ngoba wata musika berger abwaki na fulu na bango. Alléluia. Fala zala walinga yeba lisolo oyo. Na moni azate. Azuya ngwa abwaki na fulu na bango. Biso pe na bututo le na biso to silisi. Nzamba za bolingo. Na tongo papa bando chama kelele. Papa lobi, papa lobi, papa lobi. So nanga izaka ka yo muto zolela bandeko na yo na baninga na yo. Mais le Nzamba salangana ndeko na ngolo toza tout par la grâce de Dieu. Toluka papa kaka na butuana tolela papa limbisa biso papa. Yo pozala ki na bavanga vina zala ki papa mawana yo Yesu. Namoni ndeko na etali ngasi kama kasoka kilisolo oyo. Bien aimé bolingo na Nzambe e brisa ka ba chaîne mususu e kanga ka ba vina biso. Soko lingi Nzambe Nzambe aloba na Jérémie na yeba yo bando zala libuma mama na yo. Eza ndenge monga na yo. Nzamba yeba biso uta libumu ya mama na biso. Titobi mana mokili. Eza na ba chaîne mususu soki kaka ondimika ke Jésus Christ Seigneur na bo solo. Bele moko sala ba prière ya combattre. Oromona ndenge ko katana nyonso ayeko banda kaka ko kende oke tina suka. Batu ona synagogue balobi na Nzambe balobi na Yesu boye balobi biso awa mukolo sabat miracle salema kate Jésus a brisa ki ba chaîne wana a brisa ki ba condamnation wana a brisa ki ba loi nyonso o ezalaki na temps wana. C'est ça le travail de Dieu na vie na biso bana Nzambe kozala kana jour te olobi ke ngai na kosambela makasi le 20 pour le 20 nous sommes na 20e jour ne na prier makasi pour na zwa quelque chose okosi kosala kango bongo te tango zoyaka na présence ya Nzambe lobana Nzambe nde na yelelo ya lelo ezelelo ya lobi pe kozala ya sambela ndenge mususu kobondela kalisusu lolenge wana te tozomona bikamwa te baloba na biso ebele na tout par la grâce de Dieu ke tokopambola ti lelo mitala malamu tozopambola te pona nini
tozo pambola mate pona nini mitala malamu okoki vana na quartier za ndeko mosusu souffle na litoi ma sœur ovanda ka boye okende olekisa ntango na baprière rien ne change yo po mitali olobi oui aza na raison na meka nano okebo osamboye obakisa bachaîne yo moko tandis que bachaîne oyo tozobunda nango eza bachaîne invisible ezomonana te ongokoma sœur à quartier okoma vieux avandaka na kwa betaka lisolo akala na bando bunda fort ngai nazalaka makasi trop nga mwasa bando saka na ngate mimbale bando saka okoma bongo na basinga oyo na ba vitamine oyo na bangufu oyo moment yango te profiter te couper ba chaîne invisible pour avoir la victoire to tato lelonga na nzambe na fin à 30 jours oyo à partir ya lelo banda déjà ko changer lolenge na oyo ya kobondela po nzambe oyo to ya kolukana sika oyo azanzambe oyo akosaka te akotikala kosala chantier mote esuki chantier inachevé na vie ya mwana nzambe nzambe aza capable kosala biloko wana te. À chaque fois tango zoya na présence de nzambe tango zozonga lukaka eloko moko imata eloko moko imata na vie na yo eloko moko imata kana vie na yo bien aimé na taliso eloko moko moni Yesu tango atikaki trône na ye na lola akiti mpona kokufela nga na yo ezalaki na tina po lelo tovanda esika moko tokutana boye ezalaki na tina natalaka bolingo ya nzambe oyo na vi na nga koma akataka o nyonso to ezalaka lokola bakilo moko boye na famille na biso na vi na nga zana beto lisuliso mosusu yanga kaka papa na biso un vrai mbokatier akona na maboka noko na ye anovanda na ngiringiri na veni movenda papa zotanga bana changu bazawa atanga na institut wa technique zawe itinjili papa zolonga banda ngiringiri ti itinjili beneme tono zoka lisolo wana natala na oka pasi mingi na motema ngape mema natangi classe na zikoke na mutuka te les chaînes ezo landa ndenge pasteur alobaki papa na biso bo eskize nga aloba makambo po édifier motema ya moto moko yeba ndenge nini okobondela lelo papa boti mwana liboso na mwasi mususu Jésus ngape na yobota mwana liboso na mwasi mususu papa boti mwana mibale na mwasi mususu ngape na yobota mwana mibale na mwasi mususu les chaînes invisibles na yeko telemela molimo wana na binga lisusu viwana te na telemela ngo kaka ngate na baomi bale bazana se na telemela yango bango pété bien aimé changer ka façon ko bondela na na vandisi baboti nanga na lobi na famille na biso zalaka ndenge nini o koko papa aboti papa na bino azalaka révérend na missioni vina ezalaka ndeni ote bon ya banda ko loba mingi te azalaka kimia azala vena kufi pena na nzambe akufa na souci ya papa na bino na binzambe soko ukomisanga mosel na nzambe yo muto yebi po vi o papa na nga salaki na bolingo na yo ndongo kotanga na école ya tout par la grâce de Dieu et landanga lisuste bien aimé faut changer ka prière na yo ya kobondela faut changer ka lolenge ya kobondela soko zo bondela kaka oyele lo ba moninga ba filmer ke la servante de Dieu moni yo abengi na téléphone ki mutu ki ngai na moni amen merci na yambaka batu na tout par la grâce de Dieu rare oyo kake ba pesa ki invitation na ye na auto yamba sermo a ser Fanny azate ayete na auto yambeka na séminaire papa ayabi singa 3 jours avandaka na coin wana ma comprendre que logo telemisa ki était voya ayaki ka a consultation hôpital na biso zao
azo kaka matéa a comprendre molimo moko ememia ya ovanda abeti 3 jours na biso na séminaire a lobi pazaki melonde na moniete nini ebendie ngolu ezana kate siko mengano toyeba yango te to commission d'habitude yango mona ba chaîne mususu ekolongwa te foko telema na mabondeli tamba lobi bondela pona vie na yo ba chaîne ezokanga vie na yo etika yo foko salaka yango na sincérité nyonso bondela ota la voisin merci toko tato la monnaie na nzambe awa yo tikali baninga bazoleka pambola bazobala yo komo beta masolo ngande na bandaka mutaliboso bandaka kitwana ya yo bien aimé nyonso gotikala na mokili yo oui mais tant que tozo vivre faut to sepela nango oko sepela nango comment yo za bloqué yo za condamné na ba chaîne oko sepela nango comment ba chaîne ekangi yo peut-être za masumu na yo moko mama tika ki mbongo mo bozu yango batinda ki oko sombe loko mo boyibi okendaki na wenzo sombe peace mwasi wana baluki bozui ai oche mopesi mbongo litungulu pona ni te ba chaîne ko kangayo to changer le lenga ko vivre bana tout par la grâce de Dieu zana pesa bino secret moko o to ko demeurer nango au moins na mokilo ne to zala a to zalo kwa na école promoteur et école c'est Jésus enseignant to zala ne Bible parole de Dieu ben salle de classe ils ont église autour mona o opona salle ya bien biso to zala na premier A tout par la grâce de Dieu to zala na premier A na école ya nzambe to zala na premier A faut to betela kango tolo maladie nyonso o sel nyonso ngumbi yo nzamba ko redresser yo okozonga en forme soko yebi lolenge nini ya kobondela biso bana première A ba o tout batikali ba luka ba salle faut to zala différent bolingo na nzambe na ba vie na biso eleki motu ya mingi eza na seul uniforme o nzamba tikela bana nzambe o atikela biso eza bolingo l'amour moni so za na bolingo omoni libulo otika mamango madinda te a oyebise mamango masote na sepela la bandeko na ngaba bandeko na ngaba ya délivrance soki na zuma problème na pas na maman Clarisse vraiment makambo marché te talabo assemble ye moko te ba ko sangala ba maman Drake ba nyoso ba sangende ba za na équipe na bango pona présidence to bondela ba bondeli c'est ça bolingo ne faut comme église mobimba au mona mo ba tesel ya ba chaîne non to tatoli victoire ne sikate to tatoli non victoire ne sikate nga na esa nzambe lo mo nzambe ko lo tsanga bandote te po bandote ngeta ka bizarre ba ela biso convocation tilo na mona mutuke etele mate tozo bondela mabe na lo ba tanga mo be e mona diembela kana bondela mabe faut to changer le ngo bondela beno nzambe asala ka makambo ba ko exister te abimisi yango na gende ko assistant de ko moko na quelque part gende ko te ya de ko na beti lisolo vie na ye alobi ngande na zalaki ya na zaki frère mon église na tangi na nga mingi mena mando ya kani lamba moko na repasser na ye nango na repasser na ye nango sermo to zala ene équipe moko wana nde ko anda beta lisolo alobi ser wana mama na bango azali na mbongo ebele mama bango apesi un morceau mo mbongo malamu alobi ndo komi da grande fille aussi da classe luka musala nino sala aye pas frère wana abi c'est papa problème ezawa nazana mbongo mo mena biloko obanda te na pesa yo kende bongo oya to ba ba faire tout ça pour azala mo likango na bango c'est frère wana kenda États-Unis d'Amérique aki États-Unis azongi aya bali mwasi na ya na grand montant bongo apesi mwasi na ya azongi ba faire mwasi na komo ke Dubai jeune loko ngai atele me pena zote ya jeune loko nga batala story na ba mona ke na chaka na story boy avant eloko ane salema azotatola ndenge nzamba salelier
à cause abandé ko lala na se ko gêner ko kila pona nzambe on se dagi ba chaîne ya famille na bango mutakina ta ba Kongo azate mais ye nzamba tombolié amatisi avion akiti Kenya mati États-Unis ezalaki po abandé ko kata abina bandé ko kata chaîne nyonso etelema na vina ngana okata moi so malade il y a 18 ans. Il y a 18 ans, bien-aimé. Il y a 18 ans. Nzamba bikise mukolo moko. Jésus bikise mukolo moko. Azelaka mikolo musute. Tika yope na poku alelo. Nzamba salo autrement. Bawa bazelo kwe na mai po bika. Nzamba ebiso telema obiki. Bawa bazela bacha maboko na miso. Nzamba che so inase azui potopoto achona miso abikele ko sokola pe mona. Bawa bazela lipamboli na ola ndenge mususu bakamu nzamba kamu isabango. Twebi maladi ya maba lolenge zalaka. Mais soda wana bika na lolenge mususu. Bolamu na nzambe zalaka ndenge mususu. Nzambe soko ebe pambola yo. Kotambola anona seto talaka na soko olokota mbongo. Bandano yo moko mibongisa kati na yo. So nzamba zo sika malamu ya kovanda kati na yo. Alobiki ya kosalelo ya minene. Crois seulement. Crois seulement. Pebima. Ngana bima lisuna ba dutite. Na gobima na nzala me na gobima na dutite. Na bika nena bima na mina nzala. Me na gobima na dutite. Tika nzamba lola pambola biso. Na ngina talisa na bana nzambe quelques points moko tozana ngo ko sala ke to réparer ba erreur na biso. To réparer ba bolingo oto boya oto kima to ndima kate ba lobi na yo quelque chose. Sala yango pona bolingo na nzambe mais yo quelque part ozo sala lokozo sala te. Oyaka église awa po pasteur a famo na yo te. Soko yaka po pasteur a famo na yo matali yo ko tikala awa bana biso ton bazoya bo vanda na bango awa. To changer le lenga ko bondela. Église ndenge ngi bo che combien? Ogoyebisa nzambe nini? Pona nini? Ochete pozo sale lokote. Mettons ba va couper les chaînes invisibles pour avoir la victoire. Tant ozo couper to offrande, nzamba apeso elongo. Moi so abete biso li solo te pas atako offrande. Makuta lagi na ngolu ya nzambe ka le même jour wana. Amona ki loboko na nzambe, aza mwana, aza descendant ya Abraham oto benga lokoko na biso ngana otima kambo tozo komela biso tozaba descendant ya Abraham to ba lolenge nini ya kobondela poto changer makambo na biso to changer ba comportement na biso ba vie na biso ba lolenge na biso ya ko vivre to changer yango kati na yo otondisa mina ba doute meke Otel oyo cha offrande na cheka avo mona nga oké na yo. Yeba ke biso to leka tozo mapamboli tozo avancer. Tozo mapamboli tozo avancer, ba chaîne ezo couper, ba chaîne ezo katana, ba chaîne ezo kweya. Biso tozo avancer, mais yo bando vanda ki ye kutu na linga kete malamu. Premier des points, qu'on se reconnaître. Molton tolo bas ko se reconnaître oyo. Eza ko tala ba mabe na yo. Quand on se reconnaître ma bémo salaka et empêchaka était oignon soya ko bonde anesika o bena mena lo bare loko med fois so ki yo ma maison avancer te o ko finisa tout par la grâce de Dieu te toza la moins plus de 250 na chata non bongo so ki yo ka moko ma mo esimba te bo ba batikali. Soko reconnaître kaka etamboli na ngande na otambola liboso na nzambe eza malamu te okuta na guérison te okozala toujours kana ba chan o ezo banda na mutu ezo kitaka na se il faut que mitala ka malamu yo moko premièrement o reconnaître ba mal na yo salaka atana ba proche na yo atala ba sal na nzambe ba mabe o yo moko salaka o mona gete avana bela ndoki ya koko nanga to atata mwasi nanga na banda no ngamoko kombimisa nanu ya ngamoko na miso nzambe bien aimé tango zo bomba yango o komo sala prière o nzambe na ona sengi te kokisa
ekokoka te parce que Saint-Esprit azolobelo kati na yo oyibaki molobi yango te oviolaki molobi yango te car ma bashano ozobondela po ekata nekokata mate luvunu bandaka na oyo moko reconnaître mabe na yo oyo moko salaka nanu kati na yo bandino komitala omileli nanu mpo na yo moko tant nazotanga passage oyo na mitali tant tosalaka scène wana ya kolia soso papa wana nalobi non tosalaka mabe makasi fa luka na vérifier soki papa zakaka na bomoy naki obandela lisusu po wana tosenga ngo na kiyanke mene yebike ngolu la nzambe kitaki nzamba lola zo lokumba lelo beleme te tozala bazulu détaché na sepela makasi na mona papa na ngamo ayaka yepe na moyo ko azate abanda eno ko bunda te papa na biso soda na moni nda yete na linge makambo nyonso bazala abanda ko bunda te matela baleki na bakuluna so babenge kuna libanda baleki no babunda yeso ka bimika boy tant azoki abamba ka mulangi te 3 fois mobimba so bitumezo bundama ce ka ya tie mutu boy mettons na comment on na tout par la grâce de Dieu na sepela makasi to sola ne jour moko asinga te nzamba malamu yabe nganga tashi nzamba malamu na se komba da to tika nkala nzambe déjà somba biso to changer déjà ba kombo wana yebe na sepela makasi na moli madame azalia wa meye na moni azate tika to betela yesu maboko makasi nzamba changer ka ba vie abatu vraiment nzamba za lokumu soko reconnaître kaka mabe na yo ba makambo mabe oyo salaka atana ba proche na yo atana bana na yo yeba ke tango zobonde na nzambe Seigneur couper ba chaîne zo kanga vinanga e ko salema parce que nzamba lebi o reconnaître bolamu na na vie na yo o yepa na ye o bondeli na ye akosala. Deuxième point, confession. Ko confesser mabe oyo sala kiwana. Ko confesser mabe oyo sala ki. Beneme omona ezala mabe mususu o sala mutu moko kenda ko luke mbang te faut tout na ba sali na nzambe ha. Eza ba confession mususu po o te frère Christo bagi nyos to sa to ko confesser. Ozwaki mwana bato bomie aloyepa bongam na bomaki ba kango nanu. Lukala ba sali na nzambe expliquer bango likambo ndenge lekaki bango nde bakoyeba ndeni na kosala ko confession nazoloba awa mingi eza ya masumu na biso oyo ezokanga ba vie na biso quel que soit problème ya likambo oyo zanango oyina mama na bino 9 mois na wota mutu moko bangai na mama na biso tiliwa 9 mois Nathalie âge na 25 ans. Ovanda ka voto vanda ka ndako moko na boza mtema mabe mama o aboti yo 9 mois na libumu akepe na maternité pas obimi soko bomo maboma kiyo mama tinda yo kendo futa mbongo ndako mama tinda yo futa mbongo snel ya régie des olia mbongo mama lobino lobi mama tikanga na vanda. Après ma gamunozo marché to le bité tata moi si na biso na vraiment zandoki. Luka o sala confession ma be na yo salaka. Na église de Dieu bazolo banayo. Na église de Dieu bazo te yo. Bien aimé ko sambu ça tout par la grâce de Dieu te. Na yebi ke za jari ya bana tout par la grâce de Dieu te mais soko lingo copier ngo. Yeba ngo ko sambu ça tout par la grâce de Dieu te. 30 jours il faut témoigner monene na nzambe. Nazo kama toto sala ngote zane bele nazo yoka bazo tatu la monene na nzambe na coin mozo bomba bolamu na nzambe le bienfait de l'Éternel est bomba makate balobaka yango foko tatu la ka o nzamba to salela ka biso na ba vina biso mukolo mona otu musala na komina wenzela kutela mama ige na kinota grande sœur na biso na vaina bayana biso to temi to solo la singa c'est qu'avant qu'il ne vraiment y a le vélo comme le fond à l'église avant. Après jour on a ça la quitté. Nathalie a la dit oh mais qui est dans sœur nabinon. Oh quand on sonne pour déclarer le nzamba. Maman y ba bien chez sa ngai. Sœur banda la comme tout mola mokambi.
Neka va mama igi na mama igi. Tellement yaminga na qualité ya mosali. Nzamba salongolu ote kamalamu po oye église avant. Abi amen papa na kiei. Na sepela ki makasi. Komona ke nzambe achaba sali na tout par la grâce de Dieu. Ezape na bana na nzambe kat na tout par la grâce de Dieu ba reconnaître ba sali wana. Tika nzamba lola pambola biso. Faut koyeba comment ko sala ka confession ya likambu oyo sali. Oyebi ko sala keloko moya bien te dans yo moko na kati no banda ko sala confession yebisa na nzambe nyonso banda ko bimisa ko bombaka eloko moko te yebisa na nzambe a cause eloko nde na omona makambo ezo marcher te na sala ka ser wana mabe ta na sala ka botango silisi na nzambe luki musali na nzambe oyebisi musali na nzambe a cause ya makambo yo lekelanga eza po na sala ka boy na zuaka na betaka na ibaka ba pesa ka mbongo na sala ka confesser makambo oyo nyonso yo mona. Bien aimé, ça m'a comme chose au marché quand na biso tozo bombango. To bombo na mitema. Soko yebisa mama te Luka pasteur na biso azao. Yebisa ye. Po il faut changer kota. Victoire et kota ka. Soki bo beti 45 minutes. Boke mi-temps. 45 minutes, 90 minutes match est 0-0 muta gagner azate. Il faut qu'un mot gagner, c'est ça la victoire. Tant qu'on a bundozo kata ba chaîne, ozo couper ba chaîne, o eza invisible, eza ndepozwa elonga. Soko zo mona elonga te tisikoyo, changer le lenga ko bondela. Luko ça la vraie confession, ya malamu ko ça la vraiment malamu mingi, faut payer ya suka troisième point zali ko abandonner. Oyebi ke na sala ki mabe na yiba ki téléphone oyo. Oteki yango. Wana premier point mal au seul déjà mabe obomi muninga handicapé muninga so asaila yango musala yo yibi yango mal omoni ke loko moyo lobelo mutema te ke ozongisa oyo confesser frère pardon limbisa ngam na yibaki zoa tango sali bongo ko zongela ngo lisusu ndoko mona ba chaîne nyonso oyo ko telema na vie na yo okokata ngo na prière ya komba kaka te kaka na geste oyo sali ya bolingo ya ko reconnaître que nzambe aza bolingo nyonso oyo ezalaki ya mabe ya makasi ekangamaki na vi na yo ekwe ozala kondima yango betela Yesu maboko makasi poto silisa naza na point moko nazoyebisa na biso boye. Il faut premièrement Koluka. Moi, nous avons 30 jours. Nous avons besoin de tickets pour atteindre la victoire. Ticket à liboso de Kosali la yangote. Ticket à liboso est ticket nini. Éviter mingi ba masumu e kota kana vina yo. Au moment où vous avez encaissé trop de masumu na vie na yo, vous avez mérité ticket à réciter. Oye l'église ya Nzambe, o bondeli lelo, Nzambe asaleli ngolu. Ezala batebele na l'église to ba chrétien azalaka lezi isoka zanga l'église. Soki abimi azalaka lezi te, tozawa. Abondela ka na église, soka zonginda abondela ka te, tozawa. Soko zo luka ba tiki ya ba jar wana il faut ko éviter yango. Pe second tiki ya suka tozo luka yango récite ya ba vie na biso na mabota na biso poto kuta na biso nyonso wapi na lola pa Nzambe. Mutu nyonso zo vivre na esengo. Omoni soko za na mpiaka okokanga bandoki ebele. Soko za na mpiaka tikana e biso makamwana okanga bandoki ebele. Na famille zoto inana kama kasi po mbongo ezalaki te. Tangu Nzambe afongoli oya zui bolingo ye makasi babengi biso ke bana na yeba po nana. Te ezalaki bongo te. Ezalaki ya cause ya mutu moko ezalaki wana. Yenda ezalaki nango akabolaki famille. Mais tangu Nzambe asali ke ye fa luka na kwena ye na kwena ye lelo bolingo ekota tokoma liboso. Ezalaki ya cause ya ticket lukaki poto zala moko poto hériter royaume des cieux. Omoni so bolingo ezali okoboma muninga na yo te. Soki bolingo ezali kati na yo kosala muninga mabe te. Soki bolingo ezali kati na yo kofunda voisin to voisine na yo. Nzamba lola pambola yo. Nzamba lola kamwisa yo. Nzamba lola kamwisa yo. Nzamba bebe chibola azama lamu. Bene mena zoyebisa yo loko moko pona kosilisa. Nzambe wazali Yesu Kristo na biso. Ezana mutu moko te
Aroikobela na tata sans pourtant les capables Yesu. Jésus-Christ est le vrai cep. Bisoto zali ba sarment pour to kangamana ye pour to bota ba fruit ya malamu. Ça qui soko kangamina ye kamina Jésus. Ye ba ke ba chaîne nyonso zaki na vie na yo ekokweya. Ekokweya comment? Soko reconnaître que Jésus alinga yo mutu liboso. Ekokweya comment? Soko respectaka o zali ba règlement ya Yesu. Ekokweya comment? Soko ndima na vie na ona ko sala muninga na ngama bete. Uniforme malamu ezabilamba te. Uniforme malamu eza batenité. O bango balataka wana baza ya kuna. O bango balataka baza ya kuna. Biso bana tout par la grâce de Dieu. Tozana ngolu. Koloba teke ngolu tozala ngone esika oyo. Navana nakanga maboko po ngolu ezali. Bien aimé ko suka na 1000 francs, ngala kokoma na 2000. Yo kozalaka na 1000 francs, ngala kokoma na 10000. Okozalaka na 1000 francs, voisin kokoma na 50000. Yo bando telema ki to vivre na ngolu. Biso tozo progresser parce que tozo comprendre à chaque jour on Nzambe azo sale la biso tika Nzambe alola pambo la biso to telemi esiko zalo beteli Yesu maboko na milolo. To changer le lengi ya kobondela. Nzambe sala biso ngolu to changer le lengi ya kobondela. Dans le moment où tu as commis la répétence sincère. Na pesi opposition teme la sengi no ka panza motema no panzam. Ko bombela Nzambe loko moko te. Yebisa Nzambe na reconnaître ma bena ngai. Yango na epa na yo pona confesser yango. Pelo lengi na zo reconnaître yango. Na yebe pa na yo pona kolela. Likolo ma bena ngai. Yango ne zo empêcher ngai. Na s'attacher na yo. Yango ne zo sala ke ba chaîne na vie nanga. E umela mingi. Seigneur, na kozonge lango lisusu te na abandonner nyonso. Pona tato la victoire, Seigneur. Yango na ye pai na yo poko alelo. Na ye kolela pai na yo. Bien-aimé ko kanga muno kote banda kolela na Nzambe. Yebisa na Nzambe yo kelo mawa. Na mabe na yo. O bandi nango bando utabo mwana. Yango ndezo kanga yo. Yango ndezo boya avancement na yo. Yango ndezo za ba chaîne o ezo brisé. Alléluia. Alléluia. Seigneur, pourquoi les lois tu es réparé na yo? Yesozama. Comment dit aussi sa marathon au tentambe. Sans que tu aies le boko na yo. Yesozama na yo Yesu. Pona pema yo pesi ngai. Dana pesi yo njini. Tisama na yo Nzamba bébé. Kolozama lamu we. Yosama lamu. Kolozama lamu we. Yosama lamu. Ngana kumisio Shiloza malamue Ngana tombolio Koloza malamu Ozamalamu Vanda kimyate Réparer na Nzambe Réparer na Nzambe Pour tato la monnaie na Nzambe Na fin ya 30 jours oyo Tozana bosenga victoire Vanda kimyate Réparer na Nzambe Réparer na Nzambe Pourquoi na libota na yo Pourquoi na bana na yo Réparer na Nzambe Réparer na Nzambe na yepai na yo Na yepai na yo papa Eloko na libota na ngai Na bana na ngai Na mobali na ngai Na mwasi na ngai Kolela mawa na yo Toko réparer Réparer liboso na Nzambe Réparer liboso na Nzambe Nzambe a détaché yo Yesu a détaché yo Mais ozongaka toujours na bashana Jésus a détaché yo Po vanda likolo na yo Aumela na vie na yo Mais mabe na yo Ozongaka kaka Ozongaka kaka Na likambo wana Kasi poko alelo Yebisa na Nzambe Yawe na yeko réparer na yo Yesu na yeko réparer na yo Bien-aimé kovanda kimia te réparer na Nzambe Réparer na Nzambe Alléluia Yebisa Nzamba kitisa mawana ye Bien-aimé pasola motema na yo liboso Nzambe Pasola motema na yo Nzamba sopa mawana likola vi na yo
Bien me kotala ndeko aza pembeni na yote. Oyebite nini oyepa sala. Yo sopande motema no liboso nzambe. Yebisa nzamba kitisa ngolu na ye. Bible zoba le pardon est une puissance qui libère. Yebisa nzamba lola yokela yo mawa. Bien aimé bondela mawa na nzambe kitala pokwa lelo. Nzamba sopa mawa na likola vi na yo. Nini oyo sala ke sepelisa ki nzambe te. Esika nini oyo kotaki o nzambe wana sepela ki na yango te. Lela mawa na nzambe. Lela mawa na nzambe. Au nom de Jésus. Bien-aimé to telema esike ezwami biso. Telema bisike ezwami yo ato memi mwana telema bien-aimé. Prière à combat basala kayango ya kofanda te. Bien-aimé nini ezo empêché yo. Baninga na yo. Maloba ya batu o bazotalisa yo ngelinge décourager yo. Pourquoi lelo yebisa na nzambe loko moko. Ozo beta maboko. Ozo yebisa na nzambe akabola yo na bato nyonso o bazoluka kaka yoza la ndenge moko na bango. Amen. Nzamba kwa isa ba chaîne nyonso o etelemi o ezo attirer yo ozalaka mulongo moko na bandeko nyonso ya libota na yo. Nzambe akwa isa o nyonso tu ezali bo obstacle au monde à ténèbres zo telemisa kana vina yo kozala kaka esika moko. Bondela na kombo na Yesu bandako ya. Bondela. Bien aimé bondela. Prière à combat bien aimé koyoka kama wate. Tant ba chaîne ezo kanga yo bien aimé. Bango baso kote lo maganyo pote fino bonga te bazo kelo mawate. Be ondela bandako bela moto la nzambe bandako kata la chaîne. Ba chaîne no kangyo bien aimé. Bible ezo ba tout geste compte. Yo bandako sala geste ya kokata. Yo kata yango o mondi ke kangi na makolo na maboko. Bandako kata yango. Bondela la kombo la Yesu. Bien aimé nazo yoka yote matisa. Matisa mbongo yo bandako bondela. Bondela au nom de Jésus. Bondela na kombo la Yesu. Atoza mwana muke bondela. Bandako bondela bashane bandako kuweya. Bashane bandako katana. Bien aimé la prière à combat ko sala ka bajete. Oyebite pasi nini oyozo mona. Bango bazo sepela. Bazala posa ba mono zaka toujours mutakolela. Mais pourquoi lelo? Et ça pourquoi délivrance? Bandako kata bashane wana. Bashane invisible. Bandako kata yango. Bien aimé bandako bondela. Bondela oh Jésus. Seigneur tozoke ko kata bashane nyoso ekangi biso nzambe. Ozo ngatetu avancer Seigneur la pourquoi lelo kuya. La pourquoi lelo bandako kuya au nom de Jésus. Bandako bebisa. Bashane kuya au nom de Jésus. Nyoso zombe chose victoire. Jésus. Etika vina yo. Nyoso zombe chose tato la monene na nzambe. Etika vina yo. Jedi lelo. Nzamba sala la minene. Jedi lelo. Nzamba visite yo. Jedi lelo. Tato la monene na nzambe. Jésus. Bondela au nom de Jésus kokita. Bien me mata. Bandako mata. Zwakanda ya molimo. Mona pasio yozo yoka. Mona pasio libota no ezo mona. Bien me soki otelemite. Libota lonani akotelema. Bandako kata basheni wana. Au nom de. Bien aimé bandako mitala malamu. Na famille na biloko kana nani. Ezala makamoko moko na famille bino asalaka yo pozo mono lokwa yo pozana ngo. Au nom de Jésus. Bien aimé bandako boya yango na butu alelo. Okokana na mutu te. Mutu oyo okokana na yo nzamba sala na lilingi na yezali. Ezaka ka Jésus nde tokokana na ye. Tokota na bolingo ya malamu. Mobala bengaka mwasi na ye femme, mwasi na nga sengele lo mbongo lo ba pesi lo pesi te. Mais nzamba andima biso benga biso be épouse. Pasi na biso ya zwa ngo apesa biso elonga. Tokoiko kokana na batu ya famille te. Bamo ezana batu batatu la kana monoko la bango ke yo kokana na mama le kiloba yote. Amen. Ezana moto le bakosala ka makamde mwana papa abota papa na yo loba yote. Amen. Na butu le banda ko boya ukokana mutu to kokana Yesu. Ba réclamation nyonso. Maloba nyonso tu. O monde tene maloba ka ekweya. Au nom de Jésus. Ekweya. Kokopana na moto te. Moko mona. Moko kiko mona yango te.
tata moi ça veka et ko veka ngote banda ko boya maloba nyonso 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 bondela de Jésus bien aimé banda ko bondela boya maloba baloba likola fina yo soki baloba ke yo zalaka muto matata po landa no kupata tata mwasi na bino lobanga la za mise à part ensemble na landa bango te bien aimé banda ko boya maloba wana ozala mutu te yo landa pote Jésus ça change vie na yo zambe ça somba yo la makila sur la croix banda ko boya bien aimé nazo yoka yo te côté la présence ensemble boya maloba wana boya maloba besheke banda ko boya yango na kombo na Yesu oyo baloba likola bana na yo boya yango banda ko boya esimba ta libota na yo te au nom de Jésus Nzamba salaka jugement na ina moto tozana terme ya monene tozo partager na 30 jours oyo couper les chaînes invisibles pour avoir la victoire. Amen. Tozana terme ya monene oyo tozala ngopona neo mobimba avec Jésus tout est possible. Yango poko alelo tango zobela moto na nzambe ba chaîne nyonso invisible oyo etelemisa esika moko oyo etia oliaka na molai ya singa ekatana na poko alelo au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Bien aimé banda ko kata ba chaîne invisible banda ko kuisa yango banda ko kata bien aimé tango basalaka ba makita la bango yo zalaka te nini bango ba signer contrat yo yebi eloko te metela lolenge ba chaîne ndenge zo landa yo ezokanga yo bien aimé banda ko kata ba chaîne wana kuisa ba chaîne wana ata yo zo mona yango te na molimo yo zo kata na molimo yo zo pikola banda ko longola na maboko ozo mona ozo luka ko sala ko meza ko simba te tala de bakangi maboko lola ba chaîne tala ba singwa kagyo na makolo ozo luka avancer mais ozo simba te bien mais quoi isa ba chaîne wana banda ko bondela ozo bondela te bien mais matin la prière banda komona eloko nyo ngaki kosala ezo simba te siko mona bakoko la bino bakotaki ndako nganga place nini batekaki libota no wapi bien me banda kokata kata yango oh bien la bondela banda ko bondela au nom de Jésus moto la nzambe kita e banda kokata ba chaîne bien maintenant on se la zala concentré zamba délivrance zamba bébé tibola aza capable kokangola yo na pourquoi lelo tango yo disposer motema na yo liboso nzambe zamba la kotelema pour la kokangola yo banda ko bondela au nom de Jésus merci Seigneur zamba lola bien-aimé Jésus pourquoi lelo nzambe ayoki yo tongi tosala réconciliation na nzambe Jésus brise motema na yo yebisa nzambe alola nyonso oyo etambwisaki nga na le passé ndenge na comprendre lelo ke yo linganga moto ya liboso a cause ya maladi oyo eumaki na mokongo ya mwana mwasi wana à cause ya détachement au détachaki anio pozaki na posa na ye na lolenge obendi ngai lokola serment na kangama na yo sepa malamu mpona bota fruit ya malamu poko alelo Yesu na kozonga lisusu na nsima te parce que réconciliation ya poko alelo ekwesi ba chaîne nyonso ekangaki vi na nga ba chaîne nyonso invisible yebisa na nzambe Seigneur poko alelo na se réconcilier na yo nzambe ko permettre lisusu te ke nazonga lisusu na mabe natiki vi na nga lokola punda oyo yawe matali kolo na ngai lolenge na se redresser na longo lolenge na zaki ya kongumbama na se redresser Seigneur tika ete nyonso yanga échanger banda ko bondela na kombo na Yesu bondela na nzambe yebisa na nzambe poko alelo lolenge na tatoli victoire na yo Seigneur tika ete na umela na yo tika ete na demeurer na yo liziba ya malamu na demere na yo nzambe ya bebe chibola na umela na yo Yesu Kristo na umela na yo mopesi na pema na umela na yo mopesi na solution bonde na nzambe bien-aimé lela na nzambe
lela na nzambe ayoka yo asalelo ya minene akamwisa vina yo alongisa yo atika lisusu te mabe umela na vina yo bondela na nzambe na kombo na Yesu bondela